Coucou, bambote lisusu balandi o bolandaka chaîne na bino Mimi Selunga TV na pesi bino bambote tiket nzamba lola amo na bino kaka ndenge mida Selunga alobaka nzamba lola amo na bino nzamba lola kutana na bino abatelelanga bino po botalaka kaka mida ndenge botalaka wana ba yangai babino ba yangai ya kati obolandaka Mimi Selunga boyaka na ba pect na bino ba ta bo dispose yango pa ndeko na bino Mimi Selunga en tout cas na pesi bino ba matondo na bino tiket nzamba lola amo na bino vraiment en tout cas to kumisi nzambe kaka ndenge tolobaka mikolo nyonso to kumisi nzambe nzakomba soki ete mobulu makasi nzamba lola za malamu ndenga bateli biso ndenga protege biso apesi biso lisusu souffle ya vie apesi biso lisusu pema ya bomoi apesi biso makasi na nzoto toloba yango chaque fois soki tozotambola tozolia tozomela osali nyonso oza nango mposa eza mpona mobateli abateli yo mpo soki abateli te oakobatela lokola ye aza te bandeko na nga sans plus tarder ndeko oyo okutani na chaîne ya Mimi Selunga moko ya liboso koezite te sabone komate like video nzamba lola kopambola yo bandeko na ngai napesi ba oyanga bambote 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 na bino balosako na bino boyamba on esprit ya bien po eute epai ya ndeko na bino Mimi Selunga bandeko na ngai boyamba bambote na esprit ya tokosi kaka nde bozomona ba rouge mer mida lelo ayeli bino ba rouge donc seke makambo ezali ya koloba mpo soki ya koloba eza te toyaka te donc ti bomoni ba rouge ebetami awa donk makambo akoloba ejali vraiment makambo akoloba ezali ka ndenge Mida Selunga ayaka na baconseil na ye ya pete na bamateya na ye bandeko oyo ataka matoi epai ya Mida Selunga azwaka mwa implice na ye mpo toye ana YouTube toye kolongola te toye kobakisa esika baninga baza kosala misala biso mpe toye kobakisa mwa ndambo donk na lolenge wana bandeko na ngai toye kobakisa eza na ndenge mabe te lelo namemeli bino naza na partage moko vraiment ya bien ekoki koedifie mwana moko ya nzambe oyo afandi na ndako na ye oyo mpe ntango mosusu likambo nano ekoyela ye te ekoki koyela ye un jour mais amoni yango deja na mosika selon ba analyse mpe ba conseil ya ndeko na ye Mimi Selunga akoyeba deja ke eloko Mimi Selunga asa beta likambo aboye en tout cas fona keba na yango bandeko na ye kaka kobetela bino lisolo ndeko mwasi abengaki ngai na opesa kombo te pamba te ngai nalinga opesa na nga vraimentma bakombo te mpe ye moko ayebisaki nga nabetaka lisolo me naloba kombo te mposo nabeti nalobi kombo bandeko bakoyeba ndeko na nga abengaki ngai ayebisaki nga mama Mimi nasepelaki ndenge obetai lisolo ya mwasi ya paster en tout cas eza pasi mpe mawa me lelo ngai na ye na lisolo mosusu na ye napesa yo mama Mimi Selunga beta lisolo oyo obeta lisolo oyo mpona ye ndeko alobi eza vraiment mpona koedifie mingimingi bana na nzambe koedifie moto moko en plus eloko oyo abeteli mpena lisolo naloba alobi ke soka atikali nango eza lokola ke azomona eza ngambo moko mpo fafongola bana na nzambe miso na sens ke foto yebaka koyokaka bana na biso ya mikie soki bana balobi eloko moko totiaka bana matoi wana vraiment ezalaki selon lisolo ya ser abeti ezalaki vraiment préoccupation na ye ya liboso mpenza azalaki preoccupe vraiment ya liboso alobi eloko vraiment na memeli lisolo oyo epai na yo mama Mimi obeta na chaîne na yo eza ke soki bana mike oyoki eloko moko epai ya mwana moke considere yango tobwakaka makambo bana te balobaka tokonsiderekaka parceke nzambe alobaka vraiment na nsima ya bana yango eloko ezalaki ya ndeko tokena lisolo bandeko na nga lisolo eza ndenge nini lisolo ezali ndenge nini bandeko na nga eza ke ndeko na biso abeti lisolo kaka ana bamikili ya poto awawa ndeko afandi na mobali na ye afandi na mobali na ye sikoyo bazalaki na mboka moko na mboka oyo bazalaki wana bazalaki mobali na ye aza na cousin na ye cousin wana sikoyo aza na mwasi sikoyo ye mwasi mobali ndeti avoyageaki mobali azalaki te mwasi mpe na mboka ango wana bango bazalaki mpo bazalaki mboka moko me mwasi ya cousin na cousin bafandi nde na province
na province oyo mwasi ya cousin bafande na cousin ya mobali ya ndeko abeti lisolo alobi ke misala ezalaka vraiment te, misala eza pasi, vraiment misala eza pasi na ndenge jete. Sikoyo tango mobali azalaki te, cousin na bango bamonaki ke mwasi atikali ye moko, bakobenga ye aza na mwana moke, tango mosusu alambi te, kolia pasi, azosala te, bayebisi yaka nanu awa pa na biso penza kote oyo misala ezali. Yaka epa na biso awa. Oui, yaka epa na biso awa wa misala emonanaka. Pende kwa simba ki ya ye biloko na mwana na ye, bayaki na mboka esika ndeko na biso, azalaki na kuzea ya mobali na ye. Alobi ndeko mami mitango wa komi na yambaye tre kitoko, abi na yambaye bien vraiment, tau na yambaye bien wana, apre mama na bango pe azalaki na musala kitoko bandai kosala mama siko ya ndeko mwasi oya bengisa ki lokola mbanda na ye. Tolo baka lokola mbanda ne po mwasi ya kuzea mobali na ye, na ye baza lokola bambanda nde to benga na lingala. Oui, tan ba ye ko bengi sa siko mbanda na ye wana mama siko ya ye mwana mwasi oya bengi sa ki mbanda na ye aya koluka musala na mboka na bango. Mama na bango azaki pe na musala ya malamu. Alo lokola peka mitema ya bana nzambe kokakate komona muninga na pasi, mama lobaki tala tokendaka na musala na biso lokola nga na umeli na kosola na chef na ngai. Siko yepe mwana mwasi yango azalaki na mukanda te, nyonso wana botala bolamu ebele o bazosale azalaki na mukanda te mpona asala ko o ezo permettre ke asala. Ndeko mwasi siko asalaki nini? Mama na bango alobi nazo kozwa nini, nazo solola na bokilo na nga bosusu, ape yaza na mukanda, ape sa yo mukanda komsa oyo sala na mukanda wana kuna na musala na biso. Bakomi toke na malembe po bo comprendre bien po ermo mimi selunga loba mbango mbango. Oui, mbala moko mama ya jeune fille oyo abita kili solo abengisa kimbanda na ye, na motema na bango ya bola mubaza libota moko boboto makasi, balinga komona bato ba sofri te. Aye koyebisa bokilo na ye mususu mwasi ya mwana na ye, alobi pesa mukanda na yo ndeko ya seme ya seme kina yo asale la tala kaka uti mboka musika province, alobi azani loko te muninga pa bengi siye awa. En tout cas, il y a zana mwana muki. Donc, ngana moni eko facilite na musala na biso kuna. Ton ame kakoza musala kuna epaye na biso to kende na yesko yo luka opesa ye mukanda. Muninga pekolo mukanda a ezita kite. Talaka bokilo asingi. Muninga ezita kitabi pomite mama na kopesa ye. Apesa ye mukanda. Na ndenge bakoma kiko kende kosala na mama bokilo. Sikoyo ndeko mwasi oyo ayaki babengi saki. Soka ke kosala na mama ya mbanda na ye. Omona ye akosala abandaye kotika mwana. Abandaye kotika tujo mwane pa ya ndeko mwasi oyo abetelinga lisolo. Tanga ndeko kotikela ye mwana. Omona ipo ya zaka na mwana bebe. Ye siko wana soka ke musala atike liye oyo mwana muki. Tanga atike liye mwana ya ke musala. Siko na musala kuna mbala liboso mama ya sewa betelinga lisolo. Awe kumona ena bluzu ya mwana na ye. Atuni na etalobika loka bazanda kumoko petetre ye moko mwana na ye mutapesi ye bluzu wana. Peut-être mwana na ye moko apesi muninga na ye bluzo lokola bazo vivre ndako moko ezalaka nango talaka ba jeni apesi abazo fanda ndako moko talaka oyambi pe mupaya mingi ezalaka nango oyambi mupaya situ bato ba janti e moko mingi sala mama kambwana oya kaka mai loko yoko fandela bwena boy donc ndeko pa kama siko mama azom amoni ye siko na elamba. Atuni siko moko alibosa fandi alobine pelote pa ebeka peut-être mwana na ye moko mtapesi mbandane elamba na kakaka ya ba fair play kaninge ezalaka eleki siko mba ya mususu aye susu ne elamba susu na musala kaka ya mwana ne. Mba moko ye mama abengi mwana na alobi entel eske ukabela ki entel elamba yo elamba wana kuna omo na babila aola tamikolo bilamba na yo
okabela ke bilamba bianko yo lela kokaba isel nanka lokola na je mama ndenga ebi mwana na ye babeti nanka lokola na je ya bino elamba nini o nga na kabeli peut-être ye pazana nango abite mukwali boso lataka blouse moko boy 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 bo, blouse no lata pe mingi abite nga na moni yango a na ndako te o abon abina mona ke na ngona ndako te après mba mususu susu aye kolata sou blouse siko tango aye kolata blouse wana a temwa ye jeune fille alobi ah nga pe na mona ye na ngo me fweza leza ya ye abi ah eza ya ye pa za kanango abi wi fweza leza ya ye ye mo pe ka kolonda kwa moni curiosité a tona le bien tele yo poza blouse wana lata joana eza ya yo abi aye blouse na nga blouse abi te ponga pe na za kanango me po ya ke ko pa confirmer ce ko maloba mama a ke ko luka ce ko na ba blouse na ye a moni blouse na ye wana te o mama loba ki ka mona ki nde ko nango abi oh ah bon abi nao luka blouse na ngamo eza bwe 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 o te nga pe na zaka na ngabi oyopo zaka na blouse wana biponga na zomo na yanga tabi na ebi na ngati nga na zaka na o yangai mukolo alata kyango wana mama baki ke ezala ke pe na mwa munene laksa ke eza blouse na ete ezo laksa ke eza blouse na ete po ya za mutu ya mukie mwana ya mama aza mwa nzoto donki talaka eh o mutamukele keto zisko blouse a mutamunene melio me meme melaki bongo ya zolo baki eza blouse na ye eza blouse ya mutu ya nde kote batiki bande ko mukile makambo o sala malamu malamu o sala malamu mabe o sala pe mabe mabe mukile to e bateto ke wapi nde kwa lobi mama na yamba ye mukola liboso kaka tsaka makolone na ndako na nga mwana na nga zaka mukie mwana bandiko lela mwana zo lela zo ba mama na lingio kufa te na lingio kufa te na lingio kufa te bande ko boyi ka ezali solo ba betelinga donga pesko ya fo don e amoko na kobo sana parti mais c'est na se rappeler na banda zo ngandenge za laki potala ka mutu eza mutu eza ka computador ya computer te oui nde kwa lobe lo kwa liboso o ya mona ki fo mama b mukola liboso o ndeko ba solo laki ezalaki ke tango basolo lena ndeko etango ayeka na ndako ne mokwa liboso na mwana na ye mwana siko ya kolo ndako alela alela makasi en plus ayebisi mama na ye mama okokufa te nalingi te okufa nalingi te okufa kokufa te mama nalingi okufa te yabi ozobananga bwe poani nabi o te mama nalingi okufa te nalingi okufa te siko ye fala zwa maloba ya mwana na considération akota ta mabondeli fale e nza fale adenga lobi nanga ke don bonzambe pe eza ataki pe na kate soki lelo vraiment ndenga ko na bonzambe alinga ko yeba ke ndenge ni bato bazaka awate kaka lelo mukwa liboso nde kwa ye mbala moko mwana abanda ko lela zo lela zo lela butu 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 ala muki azo ba mama na boyo kufa na boyo kufa na boyo kufa mwana olo babongo pona nini falende kona biso akaniselo kwa na mende kona biso akanisa ki angote abidon nga pe bon na mwana eka mwana ndi tika abana balobana mwana ka pamba pamba eleki na ngwa lobi orke yango foto ito ye baka foma soki mwana lobi likambo moko omonya ngweza mwana mpe flu meka kolandela kota mabondeli soki ezelo kwa mabe kota mabondeli soki ezelo kwa mabonde te luka oye bapenza otu na mwana malamu eza nini to neglija ka bana te nde ko babandi kofanda tu ninde ko mulika mba bluzu nde kwa wangani tango wangani eleki mena musala mama azomona kae chaque fois na bilamba ya mwana naye abengi liso mwana na bi oh entel menga na moni lisusu lelo na bilamba na, na mikonyo sokutu kakoma koya na bilamba na yo abi oh mama siko abimela ka wapi na bilamba na nga parce que nga na eto zanda kumoko awa na mona ke sika la tela bilamba na nga tabi omoni robi nwana pembe ya boy ya boy ya boy oui yango lelo hazala kinango abi me auti kokota kala te namoni alati bilamba msabi meno fo landela ise kazana ba jema bi nde ko mwasi aye ko landela ke na ba valise na ya fuya fuyi aye ko mona ba biloko na ye robio mama na banga lobaki aye ko kuta na valise ya efi wana solo mutoki robio ngo solo mutoki vraiment bi e me o biloko na ngati nzambe na ngai weza biloko na ngai
Tuwa liboso na tona ye blues, alobi ke blues wana eza ya ye. Siko yo mama lobi amoni yesusu na robe, amoni yesu na elamba mzu, na kepe komona ona valizi na ye, na amoni, siko mutonga bimela kana bilamba oyo, ndenge nini, alate la kango wapi, alate la kabiloko wapi. Nde kwe sala ki e pasi, nde kwa bino, we komi problem, we komi problem. Nde kona biso esali epasi akomi siko komi tungisa bino oyo ekomi likama mosusu aye kofandisa bi ndeko namoni babiloko na ngai boeboboboboboe ebongo soki oza na mposa eloko fosenga nga moko fosenga ngai otenga biloko mosusu eza ya ngai wana nazwaki ka moko abime ozwaki fale osenga nga okolata biloko na nga bongo te fale osenga eleki tango ye koleka ba continue na ndeko bazo fanda ndeko akomolota bandoto kitoko te na kati ya ndako akomolota bandoto mabe na kati ya ndako mbala mosusu ye ndeko wana kenda musala ndeko kolonda katika na ndako alali po epaza ye na bana mike moko abebe moko apusa mwa moko alota kiwana batiki ye na mwana ya mwa mwasi osiko alata kabilamba moninga lobaka te atala kaka boye voisine a yé koipsa a bete le porte abi oh tellement baby ke kuna ba noir bazaka kuna beti porte abi oh mais mwana mwana binote abi nsambe ya uti na pongi abi oh mais abimi wapi nga na kangi ba porte bwena bo abimeli wapi nga bana bazana ndako bazaki ba onyoso ya abimeli wapi abi na kutie kuna musika abi oh okuti musika biwe na monika kebwa bonde boza banwa na bikenga bino sike kana meme akoza la mwana do mwana mukia okeyimuko ngambo liboso deja o ezaki balinge ba meme sande kona biso ezala kiwana nde kwa lobi nazo comprendre te eza nini mama na yo mutalukuta kolata bilamba nanga koza biloko nanga sika kotela na chambre nanga na air na mona kate sikoyo na yo mwana lisusu olingo memisanga ngambo eza nini yango lokwa baza famille chrétien basambeli bakomi kosambela bakomi maona ba prière non eloko eza malamu te baye kolala boye balali ata la boye mwana mwasi aye kolota ndoto ya mabe ndoto ya mabe abandi kolota ndoto ya mabe nde kone lisusu ya mobali aloti ndoto ya mabe kena ndako wana. Donc bato bazawana na se penza ba demo na ndako na bango ba demo batondi na se wana misusu bakata na maboko bato moko baza mystique abezala ki catastrophe nga na loti ndeko na do tozo mona makambo bo ndeko na ngabi mama yaya boye jamais na mone loko moko zo kende malamu te awa eloko moko ezokende bien te foto benga basali na nzambe tango babengi basali na nzambe mbala baye kobondela ndako mbala moko ye fi wana akomomona akomi kobare kaka ado azaki susa leste tango nde kwa mwasa akomomona makamu na ndako voma makambo ndako ekomi kilo ndako ekomi kitoko te nzoka ndeko wana ayaki na misala na ya mabe aya ki pa baby sanda kwa bwato baby sa ki pe deja nda kwa ndeko donc soki nzambe teta msupa yake na mission a baby sabana melokola nzamba za bolingo akoka ki ko baby sabana te as baby sindako ndeko alamuki na tongo tango ba moni makambwana tango basai ko abinono no oyo za normal te abengisiye abise ndeko ndengo za boye kanga ka biloko no fozonga ya bio po na bitetete eloko te kanga biloko na yo fozonga yo fozonga fokende na yo fozonga nga mona ofute lotike makam no some fozonga o probleme te akangi bisaka na ye wana azungi tango azungi bango ba bengi so ba pasteur bandi ko bondela ndako ba bondeli babi ndako oyo ezaki dia ya kobeba ayaki komene ayaki kosala misala na yeme nzamba za malamu nzambe aza malamu akoki kosala misala na ete bandeko yango ndeko alobi
Mayamimi ma mimi beta li solo oyo. Beta li solo ma mimi selunga beta li solo parce que mokili oyo eza na makambo ebele. Yo koyamba moto na motema malamu. Alobi tangu tozo yamba bato ma mimi foto bondelaka. To bondelaka toti kaka rive ya bato wana bazo ya na banda kuna biso na maboko anzambe. Parce que to yebani bilongi memitema to yebani te. Abingana ye komona vrema ke mokili eza na makambo. Hein? Po eloko na mona ki ndeko na nga pe ayeko mona ngo donki bando ki na bando abi waneza ki ndoto teme tozo mona vrema boye tozo mona vrema boye na libanda na biso wana na sia imeble donki ayana bato na ye alolenge na lolenge tala makambo abi tala ndenge toyambaka bato Yadi foko yamba muto zano na wana ona yo zana etansyo mabete. Ozana ona problemi na ete. Muto yoke li mawa. Abina yoke la kie mawa. Namboka azalaki musale azalaki te. Azalaki na bana. Epesa kinga mawa azalaki na bana. Ya wana mwona ki lokula zana bana. Mala muna bengi saye. Aya kusala. Mubali pa azalaki te. Siko mabeni ningana sala ki. Kubengi sandeko. Aya kufanda nanda kunanga. Tala kindo kimusu satika lai kusala bango bandiko. Mukanda oba defisa kie. Ya kiei na musala kuna. Ake koloba kutu musa, abeta lisolo. Mukanda okutonga na zo salila. Eza yangati. Eza mukanda ya intel. Ya mwasi ya mwana na ye. Ndeko bandiko. Eske zala kanaba poto oyo memi pakto dale mondi. Esika yozo sala na mukanda moto. Ezo peso kwanga. Ezo peso lipa. Yo kende kofongo la bata musala. Ozo mwona misala mabe ya bato. Misala mabe moto. Soka ye liyo na bafo etansyon. Yo koye bate. Ako sala nyoso. Soka meki awe esimbate. Ameki awe esimbate. Lokola meka kina ndako esimbite. Amoni kesko. Abe bisa vwema. Soki bako kanga bango. Soki koyela bango grave. Tala na bamboka poto. Mutu ye mwaka kekubeta lisolo ke musala kutu mukanda oyo eza yentel nazo sana mukanda nangate na bamindele ezalaka donki mama wana chance balinga balongole na musala po awumela penza diana musala wana yango bamona ki bakipaki pe makambo na teme baebi na bompe makambiso banwa na betranje to salaka baebi sake kaka keba mbala sima bongote Bande kuna ngai. Lisolo eza bongo. Ona memela kibino. Sikoyo bandeko. Tope sa konsey. Ndeko mwase alobi na beta sete na makambo wa bana. Oui. Bana bakosa kate. Bana bakosa kate. Bana soki to saka tansyon. Tangu bana bazolo bela biso makambo. Mwana na osoka zo balika. Toza laka na bitili. Te biso ba mama toza laka. Situ soko zo solo lano na telefone. Oka kaka tika ngana yope nanu. Ah, kende kuna. Tangu mso mwana zo akolo bano lika. Mwako très important. Ozo bungi sa makanisa mwana. Oko ninga koyoka mwana te sala maka mingi. E sala maka mingi na biso ba mama. Ya android yo biso ba mama android. Android yo eko luke la ba mama makambo. Toto zala kwa mwona msu sozo sololo, lingi kutu mwana deranje yote. O lingi mwana deranje yote yo kaka, ozaka na lisolo na yo kaka. Tel mozo solola masolo na yo, lingi kutu mwana deranje yote. Kende kaka, kende kina nusela nana solola. Ah, bino soye mutazo solola ka bino pe bobandi makelele. Soye mutazo solola ka bino pe bobandi, tolo baka makambwana chaque fois. Soki bana ba yeka po bana ngope ba zaka penani tibatinda abango. Soki bo osola na bino te bako yate. Bango makamu na bango eza kaka soki mtu bando sana telefoni bango pe ba ye. Mama. Siko to sala kaka ke for. Po ya defwa to yebite. Eloko nini mwana zoya koloba. Nini likamuni mwana azoya koloba. Mbala msuso kotika biloko na kuizini. Mwana mtakobiki sayo. Ta msuso kobosa na biloko. Otiki na kuizini yo mipesi na masolo. Ta msu mwana mtakuweko wako biki. So mamae moto ezo pela. Siko yolo kola kubengana. Ayope kende kuna. Ayope tika nanu. Muko msu so yako tumbanda kupambae.
likolo nini oyokaka bana na ote yo monaka bana ba pesa ko kanda tango yo sololaka tango zo saki songi songi na yo mwana zo ya kutsa yo susu ba makam na mutu ezo peso ba kanda donc bandeko to zo leçon pona bana soki mwana zo kolobano likambo mama ta mwana litoi yo ka mwana azo loba likambo nini mwana zo loba likambo nini mama foko yeba kakoyoka kabana foto yoka kabana na biso po mukili oyo eza na makambo ebele nzambe alobaka na bana mikie kaka ndenga loba botika bana mikie yesu ndenga loba botamba ni baba okanga bana bakende pa yesu te yesu ayisaki bamoni botika bana pwete mukonzi likolo epesa me na bana mikie donc bana nzamba za na ndenga salela kabana nzamba salaka nzamba zana lolenge na ya sale la kabana to neglija ka makambo bana te bandeko a soki to ekoleka na makambo bana to pesa conseil na koyamba mama tango yamba ka mupaya to zaka ndenge nini biso to mipesa ka mingi ka na kolia soko yambi mupaya o mipesi na kolia kaka na kolambela bango boye na kolambela bango boye a des fois to yeba kate a des fois to yeba kate vraiment ndenge toza boye ozo ko sala ba makambo oyo a des fois to yebaka te ke ndenge za boye foto to sala ba makambo susu foto sala boye to yebaka yango te bandeko nanga to yebaka yango te eza malamu te tango to mipesa kaka na kolamba makambo susu mona to bosani obosani koyamba mtu na priere obosani ko consacrer ndako na yo obosani ko tsanda kuna mabondeli ko tika ndako na mabondeli soki makama mabe nzamba lo to bosanaka to mipesa kaka akolia nini to kolamba nisko na tangu wana kuna oyo yo zo bosana wana yango na tangu pe munguna atelemaka azoko ya kosala oya ye makambo aye koya akosala oya ye makambo bandeko toza la sage to yeba ke mukilo ezo kende mabe mokilezo kende mabe mutemitema bate komi mabe moko batu batondi na mitema mabe bandeko na ngabo ndimelanga ezo pesa na pasi donc msusu muto muno lingo sala bolamu me bolamu ozomona na osana nga bolamu tepo ozobaye ba bolamu msusu ekomo lukela batu ba probleme talande tinde ko mwasi oyoyo talande ko mwasi aye ayambi muninga na bolingwa nzambe ndenge makome lobi ke to yamba bani to zala na bolingo ye pa lakisi bolingo wana bandeko alakisi bolingo wana metala ndeko na biso muninga lakisi ye bolingo me ye alakisi ye apesie nini ya mabe muninga lakisi yo bolingo ayambi ona ndako na ye oyambi mutu ayeli yo becompréhension mutu ayeli yo ba probleme oyo mutu azoko ya nango na motema oyebi te yo ozomona kake na yamba muninga na esengo me etension na ye nini azoya nango na kati ya ndako na yo etension nde kontaka bandeko oyambi mutu yo kanisa oyambi mupai oyambi mutu malamu opesie ya kolia ndenge bible lobi opesie ya kolata opesie ya komela na suka na yango artikeli okabakata ya eloko ya mabe na kati ya ndako na suka abebiseli yo bana na suka abebiseli yo ndako bandeko na ngai na suka abebiseli yo ndako bandeko eza malamu te totika kimotema mabe soki muninga asali yo mabe te yolingo osaleka mabe mpona nini yango balobaka mawa eza ngambo mawa eza ngambo mawa eza komilukela ba probleme moya lelo soko za na mawa na soko za na ba mawa kako tonda na ba mawa soko tonda ka na ba mawa yeba mawa wana ekoboma yo ndenge na uti kotanga na ngakala mingi tende komoka komaki na Facebook esekisa kina nga mukuto alobi boye manga amona manga ebenda ba bandinje bele manga ebenda bandinje bele pona nini eza sukali me citron
jamais amona yango na bandindi. Si toi amona yango na bandindi te, amona kaka nde manga na babiloka sukali, mais citron, jamais amona ndindi. Baya ebele wane, bazo matela citron. Mais manga, na babilo msa sukali, bandindi, baya kakotonda kawana. Yango alobi, eh? Kozala lokola manga te, epa ya baton susu. Zala na yo citron. Po citron, batu bando kima, eza kangaye. Mutu msuso koza na ye manga, aye, amateli yo, afsabote yo, asali yo ba n'importe kwa, poni noza sukali makasi. Nde kwango foma koma ki bongo antuka, ese ki sa ki nga anabi. Ah, kote msu paza na ena rezon, eh. Kande balo baka bola muzoba. Kakande balo baka bola muzoba bandeko. Osali bolamu, ebimeli yo ba problem. Osali bolamu, elukeli yo ba problem bandeko nangaye. Siko toza la ndenge nini. Na vito za la ndenge nini. Ba profesero bo yebi nanu kotea makamba vibo teya nanu batu ba zala ndenge nini. Osala malamu yelio mabe. Osala mabe, tala lisolo andeko pesi pasi. Tala lisolo ya ndeko. Alubi mama, na yamba kie na bolingo nyonso. Na yamba kie na mouvre ma, na mouvre etake ndeko nangai. Nzoka ndeko, ayena kindoki, zate kayena kia kimutema mabea, kindoki penza. Abia ye penza na kindoki. Abilti lelua koma soni. Soni waneza nini, makamba yake usala nanda kwa muninga, akoki yangote, epesie soni. Ozomoni. Omoni banda kumusupe, banda kwa sakanilate. Mutu soko zana omwa na nzambe ko, mutu msusa koko yako tushe yondenge nini yo yebi na ote. Etake yo yebi na ona mabete, o yebi peko sala batu mabete, nzamba kubundela kayo kaka. Nzambo ya lola bundela abana na ye, nzamba kubunda. Bitumba nyoso, nzamba kubundwe, telemelio yo yebi na ote, nzamba kubundela yo. Po bolamu eza bolamu. Soki muninga sali o malamu, siko to koma mitema makasi, to sala su bolamu tena mukili oyo, to sungali susu tena mukili oyo, ponini batu bazola kisabiso ke osungie eza lokola oyeko milukela ba problem. Osungie eza lokola otumbo liye opesie kanda po anono osungie, eana batu msu baza bongo. Don soko awana pasi, tika ye na pasi. Po yom to sungie, eza lokola ke omila kisi haa, dongana omu na pasi, nanga po bata misala mabe balinga teba sunga bangu. Soko zo sunga ye, yu wanande mutu ya kolongola. Yu wanande mutu ya koyina yu kutu, po yu sali saka ye, yu sunga ka ye, yu ope saka ye. Yu ope saka ye, ye wanaka mutu ya banda kubundisa. Po baomba lifoza balinga ba mona na bango pasi. Po eza malamu te. Muninga bengisi yo. Kome explique ba pesi yo na mukanda ya mutu. Oyo awa na poto mukanda ba tumusu bazo somba ngo. Bazo somba teke yo ba somba. Me bazo luwe yango. Ba tumusu bazo luwe yango. Aluwe mukanda ya mutu. Azo pesi lango pe bambongwe bele. Po kaka mutu wana. A pambu amu. Poka mutu wana azwa mwa kelke shozi, wazana ngote. Yo basali yo bongo, olingo lukela soba ninga ba problem, dejo obebi sinda kwa batu. Aloke lisona musala, obebi sela bango susu reputation, obebi sela bango lisusu makambo na bango na kati anda kuna ya musala, kuna mama bata umena musala. Elinge loba nini, we zaki ndoke, zaki mote mama be. Ezaki mote mama be za malamu te. To bongo la metema bandeko. Ngana lubango shakfa to taka kaa to. Na koba te bo bongo la. Bisonso toza kaa na mukili uyu. Tango tozo te ya foto lubaka kaa to. To bongo la metema. Toza bana nzambe. Toza na mukili uyu. Mage mutu na mutu ayebi identite na ye.
faut ko bongola motema, faut ko tika ba misala ya mabe, eza malamu te. Ozo mikangela porte yo moko. Ozo mikangela porte muninga yambio, apre lobi lisolo no soke tamboli, kune tamboli, nani ako yamboli, sume mozana pasi. Bako yamba yote. Bako yamba yote. Pona nini, yo moko bebi saki deja ne bandele. O sali ba n'importe kwa nanda kwa muninga. Muninga wana paza pe na batako bete la pe masola bike. Boyamba ete wana za bombe. Soki boyambe nanda ako explose aza bombe. Poza bombe. Soko ye nanda ka batu, foti kakaka kibungu. Foti kakaka keloko. Foti kakaka misala. Foti kakaka makamba mabe. Eza malamu te. Mbala mususo. Oko kuta na penzae na ye moko nzambe, oya bate la kabana na ye, oko koma, oko suka na bandaka batu. Eza kitoko te. Ba mama to bonde la to yikampiko, to yikampiko na mabonde li. To sambe la kakaka, on se jame. On se jame. Ozo mo na mutu, o sepel na mutu, libanda mekati oyebite. Bakati ya batwe kuma e pola. Mwasi kitoko, mubali kitoko, mekati e pola loko le skeleti. Mutazolo bano makamu susu na motema oka ntelo makamu susu. Mutazo sekisa yo na motema lingi yo te. Yo pozo mwona kaka, muto nanga, lingi nga, nzoka, alingi ne yo te. Alingi yo te. Bandeko, to fere atansyon. Mukileza malamu te. Mukileza ya kobeba. Mungu na tele mina ya zo kasusoni te. Azo yo kalisusoni te. Aza ya kotele ma. Yepa lingia laksa misala na ena sea moi oyu. Alinko bomba lisute. To yeba koyo kabana. To yo kabana. Soki mwana lobili kambo. Yo kaye. Soki mwana alobe loko moko mama, tsa atensyon na yo. Yoka mwana zo loba nini? Mwana lingia loba na yo nini mama? Kozala kakate ke mwana alinko loba na yo likambo. Yo wana ozo konganza. Eza malamu te. Eza malamu te. Eza lusono kwa mama moko abete la kanga pe lisolo ka ya baboe. Ayamba muta uta Afriki. Ayena ndako na ye. Nda, mwana mwasi wana naba soutien. Akomi kusenga mwana mwasi yaba tukolo ndako. Oh mama pesa nga ka soutien. Yaya pesa nga ka soutien. Oh, soutien lisusu. Na pesa na soutien. Soutien oh nga na lataka. Na pesa yu. Nandenge nini. Habi ute. Nazana ngote. Buena buena buende. Kumwasi yabi no. Soutien na opesa soutien te. E loko mwasi wana ko opesa. Udo mwana mwasi wana koma kibi loko nyo sofa senga. Uo na linka robi no wana. Akolata robi ya muninga. Ayena kati andaka muninga. Manier ezate. Manier ezalite. Ba bon manier ayebi ango kutute. Kokende kotonga mukolo ndako na libanda. Pa bavwaze. Kobimisa salite ya baninga na kati andako. Oyo zofanda. Pona nipoba yamba kiyo kaka. Maweza ngambu. Okoboko la mutu boy. Mutangwa yelio ba mama ne compréhension. A yelio mama ne compréhension. Na yomo kokolo nda kokomi mal à l'aise. E salamaka. Ozui mutu na mawa. Oyokeli mutu mawa. Aye kota yo mal à l'aise na kati andako. Baze ebele bato bataka bato mal à l'aise. Baza ebele. Na yomo kokomi komito na nzambe. Nangana salie ninyo. Pe batu wana balinga babi misa penza ka baninga mabe makasi. Ya zui mabe na ya bombi ponga kuto na luba ango shakfa. Mukolo ndako abimane ka mutu mabe. Okoko yamba mutu openda bayebi kazama kamba mabe ko bandalilo tilobi. Metake yoza mukolo ndako yoka mtu bando bima mutu mabe. Kaka yoko bima mutu mabe. Aza mabe, aza boye, asala ka boye, azongisa ka boye. Yoka mtu bima mutu mabe. Yekuna mutu malamu yonde mutu mabe. Me, to ye baka yango. Mutu nyoso zo lingo bimisa muninga mabe.
yo bomba mabe na yo, nzamba likola zalo ya bimisaka mabe ya batu. Eza lokola mwana mwasi oyo. Oyeli muninga be tension ba fon etension na ndako. Oyeli muninga be tension ya mabe na kati ya ndako na ye. Yo kanisa ki nzamba ko bomba yo. Yo kanisa ki nzamba ko ako, ako, nzambe pa poati yo. Ba mwana misala na yo. Elinge ko chanje te. Elinge nango pe ko zala pendenge mosusu. Ke oye vraiment boye. Na ndako abaninga. O sali pe misala. Soye bazaki ya nzambe te. O sali pe misala ya mabe, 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 mabe. O bebi si penda kuna bango. Apre, lobi nango sikoyo. Ba oke no pe. Eleka nango pe. Po bonzambe zate me. Tu juste ma nzamba za bolingo. Nde kona biso azana bonzambe. Nzamba za katina ye. Aboya ki mabe komele na katia ndako. Akata ki deje lo kwa nane bandeli. Nzamba bi jame. Fona kata yango ne bandeli. Il faut na kata yango ne bandel po o yangote. Yangote. Nzamba kata ki yango. Mezana batu mbanda ko bele. Eza ya ko beba. Po nanika muto yambaki. Aye, olesiye, omelisiye, ya kukaba po kabeliye. Tanga zongi atike liyo mikumba na ye ya mabe. Atike liyo bosoto na ye ya mabe bandeko. Eza malamu te. Eza malamu te. Eza bien te bandeko. Tobanga nzambe. Tobanga nzambe. Nzamba lingi babiloko te. Nzamba lingi makambo te. Nzambe aza nzambe. Alingi batu noso ba sambe la e. Alingi batu baza la sincere. Mupaya uke nanda kwa batu. Se comporte malamu. Koluke la kolonda kukaba probleme te. Po mukolonda kwa bengi siyo. Obe mukolonda kwa yambiyo. Kwa za motema malamu. Kombie babo yaka. Kombie babo yaka batu na banda kuna bango. Kombie. Kombie babo yaka batu na banda kuna bango. Olingi pendo kende ko oke okay, sa elo bo ani pe ko zulo pe bozo bo solo la bo sala projet andi makape mukole ko koma ka pene boyona lingi na ya telefone ya kanga obi mikwano ko zwa ile sote soko zuye pe yo zo bonga ma deja e ko koma ote ndena aboye na mikolo vraiment Paye, asala ki boye, azongisa ki boye, mikolo, bandeko. Babiso nuso se komela biso. Awa na mikila poto. E komela biso. O solo la kabye na mutu. Mwe na koya, na koya. Ye moku tutamsa zo bengi. So ponga utu na banao ya te mutu. Yo moko soko lubi na nga yaka ko boye na boye. Nga pe natali tike na nga soki nzamba sungi pe permete. Eza kwa mete. Mezo mwana mutu mususu, bosolola fwema, bosolola bozoni penza ke no to yokani. Bandeko, mutu ango, ekokoma kana tan obo yokana kawana. Hey, a chanje na ye. A chanje. Eko mi po zwayo ko zwaye na pasi. O zwake li susu te. Okomi komi tuna me, ndenge nini, ti omona pe ape si ope atape li lobate. Ape si ope li lobate? Ape si ope li lobate wa esplike yo ki onini, azo kima yo kaka, okomi loka, akomu kimu loko la yo komi rebel. Baze bele, awa na bapoto, awa batu balingo yamba na mwamba tute baza. Siko yo, muninga mwamba yambi yo, boza pe kutu bande kote. Oza mwasi ya kuzen ya mobali na ime. Bayambi yo fami na bango mobimba. Bayambi yo fami mobimba. Bayambi yo fami na bango foma mobimba. Bafongo lili yo maboko. Okoti. Osalini oswa. Ozo lia. Ozo melalez. Ozo latalez. Ozo yibe susu bilamba. Bilamba muninge komi kubunga. Nanda kuna ye moko. Bilambe kende kubunga. Bandeko. To me la nan mwa. Ya rouge. Mi kolo lona bi rouge. Lelo rouge ka. Ba rouge ezalia. Bandeko.
Exact, malamu te penza, to telemela ba makambo. Soko yebo kenda kananda kwa batu po kende ko sala kama makama mabe, po kende ko loka, po kende ko sala banda kwa batu mabe, po kende ko mine. Yebango, mukole zali, oko kangama, bako ya kokuta, yoko sambwa. Misala mabe zo bomba malisu te. Nzamba liko bomba lisu bata mabe te. Bata mabe bako bomba malisu te. Talande ko mwasi awa. Lokola zala kene muta mabondeli. Nzamba lakisi ye nani oyo yo oyambi. Ndeko mwasi alobi mama. Na koma ko avana yamba mutu. Po mwa yepe to pekisa taka tozaka abato abato. Abi okufanda pendenge nini, bafami bazali, bakamaraj, banini, mwona tamso mtu awuti na mboka wana. Ayeboe. Ah, tokuta na kona, kwa yapa na bino na okomela pana osani. Oba ndo boya akaka. Abi omona na ndimi. Abi mena koma vankutu mtu ayeza la nani, mabondeli na konsakre nda kuna ngani mabondeli na kota kana ba jeni alobe ya kota kana ba jeni apre akoya koyamba mutu soki kaka boy aya soka za prepare te abiso za prepare te ayamba kape su batute po je oyo balakisa na kati anda kuna ye ebangisa ndeko ebangisa ye lakisa ye fomake. Non, mukili nzokeza na makambo. Toyoka kakaka kindoki, alibi na mona kiango ya misu mama. Abi mama mimi na mona kiango ya misu. Na mona kiango ya misu. Alibi amplisi ngamu na komema na poto lisusu. Bato balubaka keobo ibunga na pikanchaka bakosaka. Na poto lisusu. Abi mama mimi nzoka na poto pina makambo ani abingabi o. Bongo na poto ezala tendeni biso bat ba Afrika to wuti na ba Afrika to katisi bibali to ye kindo ke kokoma na poto tendeni awa kute sangani sona ya mundele donc o yo ka penza li fe lwa mundele nde awa makambo no sa mabisa la maka awa bato a model na model baza awa mususu alia kamuto mususu aboma kamuto mususu ayiba kelo kamuto. Moussous a sala kasoy makamnin. Ye wana aye. Pe bata bongo diana lobango. Ba ya kana kimia. Yo mutozo ya libala. Tala bitumba. 8 ans, 7 ans. Libala vaje simba ate. Me mutu ezana eke lelo pinta e. Akanga ki mutu. Abomi mutu. Asala ki boe. Azongsa ki boe. Bakangi ye po ayiba ki. Bakangye po aboma ki bakangye ke po aloka ki po asala. Batwana soki lelo bazile ka visa na tongo ma. Bayaka na bon sans problème. Ba le kakape ver e kamu sa abato. Me mutu azo ya ko sala makamalunga. Ako ya te ba omo na e pete. Makampe zo simba pete. Donke bandeko. Se sa. Eza mabe. Foko bongo la motema. Oza jeune fille si kozali soko kolanda nga na video oyo. Oza jeune fille kitoko. Oza jeune fille mukoza kitoko. Fo otika biloko nga na moni photo na yo jeune fille kitoko. Don soko moni vraiment mobali penwa wana mwasi tobi eh na olinga mo mwasi. Me nzoko ke kolinga ma sobele. Nzoko ke kolinga ba problème. Nzoko ke komi lukele. Problème est fanda ki nango yo moko le bi problème yaka naza awa nazo luka yo problème yaka nga yeyo ozomon donc eza passe pe mawa siko eloko aboye soki ba lobi ba fandisa nani eske ba fanta mobali na yeke ba ibse nani akundima yango iko yaka kobimisa ba trouble na fami iko yaka kobimisa polemiki. Yango batika ya kendeka na malembe ye moko kaka na bango ba yebi nini ayaki koluka na ndako wana ye ayebi po ba amona ke bande kope ba découvrir misala ne ba comprendre ke azamutu ya misala
Akima, Niko benga, benga kape kutu soute, donc, Akima, vraiment. Ozomon, wana nyosonin, misala mabe, misala mabe, eza malamu te bandeko. Foko chanje, foko yeba nzambe, foko yeba nzambe, foko yeba nzambe, to bonde la, to bonde la, to bonde la. To bonde la bandeko. Mukileza sumala mute. Mukileza lisu sumala mute. To bonde la. Eloko nyo sengela keza orte na lobango shakfa. Nyo sengela ka. Nyo sengela keza orte. Nyo sengela keza orte. Ozo mwona ka mtazongela ngele. Ozo mwona ka aboe. Motema moto bamona ango pona kitoko te motema moto bamona ango te ke po muta kitoko po bo o ma mimi za kitoko o ma mimi bo ale bomoni ke motema nange ya malamu no misala na kati na ngai nzambe mutayebi yango na mukilipe ato yebanaka selo misala ya moto comportement ya moto ndengo vivaka na bato oza moto ya kimya oza moto ya koluka ba bulu yeke pa baninga oza moto ya kopanza oza soso obyoza nani nde okoyeba pe ndenge bible ebise biso tokoyebaka bango na misala na bango pe na maloba na bango maloba ya mabe maloba ya mabe maloba ya mabe eza pe mabe ato zana yo nangote bako ya kukanga yo ndoki ya pambe pona malobano ya mabe oyo bimisaka e difaka batute bato babaya yo bato bakoma monoka yo mtuza mta maloba ba jilet to senga ka nzambe abuka biso vo mabuka biso abuka biso minoka mabe balangaja mabe nzamba sunga po yangwana nde eza posa ya nzambe Mutu nyoso akota na lola. Soko yambi mupaya. Kumona teke paza kitoko. Ye ape. Ay, loko te. Ay, ye penza. Makambako yako sana nda kuno yebite. Oyebite? Yango nzamba sunga. Biso to kimela wapi mukili nzube. Mukili makambo bandeko. To kimela wapi. Toko kimela wapi na mukili oyo soki pa nzambe te. Nde koza na problem yo kimela ka wapi. O kimela ka wapi. Soko koyamba moto na nda ko kimela ka wapi. O sala ka nini. O sala ka nini. To bonde la. To bonde la butu pe mo nzamba sunga. Biso yo kela biso mawa. Nzamba yo kela biso mawa vwe mabandeko. Pomukili oyo ekomi na suka ekomi mabe makasi yo mutu bayambi ona nda kwa bato mbeto kotanda te oko sokola na nda kwa bato po kwa kaka bando tinga makena pinjama na ona nda kwa bato nda kuna yo te me bando fanda kena pinjama na yo me bayambi yo ta la comportement ma pe nanda kwa bato oyena ki songi songi no nanda kwa bato oko banda ko solo la banda tongo ti butu nanda ozwe bate ko za nanda kwa bato eza pe ma pe mupaya bongi sa comportement mupaya tika kindo ki nanda kwa bato mupaya tika ki songi songi nanda kwa bato oye kaka lelo Ba yebi deja ki kuna bakomi si lisua. Kuna bakomi si mutu. Oke luka kaka nini. Oke luka kaka nini bandeko. Totika biloko aneza malamute. Nzamba lingi biso toza tozonga na makolo na ye. Nzamba lingi biso tosalela ye na solo pe na verite o. Tosalela ye na solo pe na verite. Poto mona ye ya solo. Soki tozo salela nzambe na bosolo te, nzambe bakosa ka ete, nzamba za nzambe,
aza nzambe ndeko mwasi alobi tala ye pe na era kobondela mamimi muna ngao tu nande abi ndeko alobi ye mwkwa liboso akomaka nga na bande pe akomona na zaye na mwa disconfiance ngabi ngana na komisa na nga batu na ndaku te bwena bwena boye na yuka pe abi po ye pe na out afrique me ndeko oyo akoleli a abi na bande pe akobanga ngabi yo yo bongo na biso ndeko mama. Eh, babiso watete uta bafriki tuwe na kimamu bimba yo bongo na biso banga ya biya solo mama na bande ko banga vaya metangwa ye na muni mkwa liboso nde to priya ki elo kwa nga nga bi ah te ya ngope na zaine tension teke mwana tia zolo bananga likambo na mwana ke mwana alinga lo balikambo we na pita na tia likambo mwana tension na pesa kanga tension te pona mwana ki habana pona mwana ki ye moko pe amu kalboso nte to yaki a ye ati ye kutate li bondeli ngabi ndeko yo kanisi pona mutazo bondela ndi anga za mote ya malamu po mutazo sambela ahebi ko sambela kitoko akobanda ko baba kombo nyoso na oyo ye bite bandeko ngana ebi jeni fi moko na Afrika soka bandeko sambela ya onto sekana ya ananga ya nanga utaloba kako, ba makambo bele, ya bandeko ko donka ngopa na ye so razo bondela. He, jova chike no, jova soki chamatumba, soki jova nani nani, ba kombo wana penze ya makasi, o oh, ba tumsusto ye ba ate, me ya ye biyango. Le sang de Jezi, le sang de Jezi, e ya ko pirifye ndako, alobi li loba wana na yo kangopa na ye, e ya ko pirifye ndako nanga, makila na yo e ya ko sopana e ya ko purifier e ya ko inonde soki ko inonde nda kunanga e ya Yesu abi fo mona priera mutu fo mona priera ya mutu kafu kafu menzo kamwasi wana mutu misala e misala bi jeune fille kitoko nga mope na ibieko jeune fille kitoko jeune fille kitoko moni jeune fille okumisi nzambe. Tala soka simbi kubundela. Tala malobo ya neto lila kanzambe. Tala malobo ya lobe la kanzambe na ye. Okutu yupe ndo benga mimwa na nzambe original. Oyebi ta msa ta kubundela bongo te. Oyebi ata kubundela bongo te. Meye ayebi. Aleki yoko bandalilo ti lobi. Meyoka misala. Epola. Tala misala. Egata. Tala misala, tala bomoto. Bandeko, tukoye babango lolenge nini? Lolenge nini? Bobele na maloba pe na misala. Nzambe, soka vya koteke lo diska, koteke lo diska. Tala ndeko mwasi oyu. Bazola la bazola mukazo kenda kado mama pe kaza kipe vigilante. Azomu na kabila mpa mwana ni abi nono no, keba na mwana uyu. Keba na mwana uyu. Keba na mwana uyu. Aiko keba na mwana uyu. Nandenge iko bimisa ya solo. Ke azama be, aiko laksa bamba filme. E bimi penake no, azama be. Donke mukili makambo bandiko. Mokili, tambola na mokili mwana makambo. So kina no tambola na mokili mwani te. Okondi mateke mokili ezana makambo. Me mokili za vwema na makambo. Ebele, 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 ebele. Ebele makasi. Mokili ezana makambo. Mokili ezana makambo. Mokili oyo ezana makambo. So kumwani makambo mokili oyo. Memo zalaki na suki ya mwindu. Soko mwuni penza makamu kwe lekeli yo bandeko, koma na basuki ya pembe. Ngana koma na basuki ya pembe, soye na longoli periki yo bo kima. Pona mwuni ebele. Na mwuni ebele bandeko. Basuki ya pembe nanga ebote ebele pona komona ebele. Ba problem, makama, makambo ebele. E boti sanga basuke ya pembe. Po, omoni likamuko moko bi. Ah! Okamwa bo? Eh! Suke ya pembe. Tale bele na mutu. So, ina longo lika blonde ona bende anguka. Bo, omona basuke ya pembe wae. Bo, kima. Danke.
Eza ponani, makambo ebele, omoni makambo na mokili. Omoni makambo na mokili, moto mosusu aba maami mpe longwa. Omoni makambo ebele yokolo, nde toza soye mokolo, saka ba age nene. Makambo se ekomisa bato mokolo, olati penaki mokolo pona makambo, lekambo mo elekeli yo. Ekomisi yo mbamo mokolo, ebimisi yo mbamo basoki ya pembe, okomi mbamo koti ata pena menopozi. Eyeli yo bandeko mokili eza na makambo na oba réalité tokeba tokeba kaka toyebaka bandeni tokosambela mpo tokobombama ka epai ya nzambe sa nzambe mobulu osa ndeni obanda mpe kodisconfie bato nyonso ta mosu moto oyo ozodisconfie wana oyo ozomona wana confiance na ye te ta mosu ye aza malamu ta mosu moto oyo ozomona mabe aza na ye oyo ozomona malamu tamso yende mabe mutu msusu yozomona ye mabe tamso yenda zane malamu nzambe kaka leka na kosunga biso ala kisa biso kaka toza ndenge ni tokusala ndenge ni tokuzala ndenge po sinote eza pasi na mukilo toyebani te mukili lokola nzamba sala biso ka azwa mete mabomba yango nzambe pazaka nzambe ayebi pena ndenge sala makamu na ye azwa mitema bomba alobi foi bomba ma foi bomba ma foi bomba ma poso kikana lakisi yango boye batu baomela te bana nga na mukili baomela te po modelo tanga to anda ko ka mwana motema no eza boye tanga to anda ko ka mwana ou mona pena mutema mtu so mona ngona ligorodo okimi musu so mona ngona nyoka musu so mona zana biloko nyonso ba toutes les sortes ya banyama nyonso mabe ya zana ngo po muteme za mabe siko nzamba tika mutema polele nzamba tika mutema polele nzamba bino baroyeba bonzambe na ngafona kanga mutema wani za makamu na ngana mutu ye muko nzamba kamati mutema akangi nzamba kamati mutema akangi mutema ngalubite fona kanga yango po nzambe fumaza ka nzamba ba raison na pesa kaka nzamba o raison saka nzamba ba raison po ye vraiment te afanda na ngwende na papa nzambe aza buliste aza nzambe moko akokani na mutu te bandeko aza nzambe moko akokani na mutu te akoki pe kokokana na mutu te ata mokolo moko akokokana na mutu te aza nzambe aza nzambe po modele asalela motema nayebaka te bato mosusu mpe balobaka o motema te mte ebombaka makambo eza motu sikoyo motema sikoyo ebombaka nini soki moto aza mabe okoyebe na motu obie na motema na servo obie na motema bo pesa nga réponse na na motema obe na na, na motu po tolobaka motema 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 mabe motema bo motema bo ezaka motema obe ezaka motu po bamiso babaka o te motema te ezaka nyonso na motu donc seke motu ya motu eza pe mabe yango nzamba bomba yango motu ya motu eza mabe yango nzamba bomba yango po etondi na makambo mokili makambo bandeko mokili makambo vraiment wana ezalaki ka video ya ndeko na bino mimisi elunga nakomi kase bomona bino mo nakomi vraiment kase napesi bino kaka bamatondi nzambe alola pambola bino esika bolandela ngai bandeko tozwa conseil tozwa ngo vraiment a considération lisolo onabeti eza lisolo esalama eza histoire vraie batoto zoyamba na bandako yo yambinga zala kozana na confiance na nga totalité po yebite nani mimi selunga zali bondela nzambe tango zoya pa mimi selunga obe tango zokokekuta na mimi selunga obe mimi selunga oya kotalo na ndako na yo bondela nzambe tikanda kuno na maboko ya nzambe po toyebani te wana eza conseil gratuit mpona koye kopesa ka exemple mpa baninga te ke boyebi ye te boyebi bango te no na mokili yo moto nyonso
aza na droit yo banganga ngana banga yo kanga tem to fona banga yo après yo ozano kana confiance pananga no po mutema ezaka nzambe mutayebi nzambe kaka mutayebi yango mutoko bando lobano ndenge nini maloba suka nzambe kaka mutayebi mitema ya bato ezaka nzambe oka eza effort to sala to yeba pena ki soko za mwana nzambe solo tambola na bokebi tambola na kobanga nzambe me oyeza mususu wana ke oboyo ya komona confiance ya mutu po mutu wana za kitoko po mutu pardon mutu wana za soki ndenge nina za jeni za soki nani no mutu oyo aza mutu malamu bayebela ke bongo te bayebelaka ye so etu ozotika mutu na maboko ya nzambe nde bayebelaka mutu aza ya nzambe aza ya nzambe te eza te ke mutu koyeba ye po boyeba mingi na lobango soki mutu aza elongi mabe soki mutu azalataka mabe bazwi makamu nyonso mabe babwakeli mutu wana aza ba mwa nde ndenge aza ta ndenge azali tala ndenge aza boye aza mabe tala ndenge elongi ya nkutu ya bandoki tala ya defois tosalaka erreur makasi oyo mutu akitoko ye wana nde santo oyo mutu aza mabe ye wana nde ndoki no eza bongo te tosenga nzambe asunga biso apesa biso mayele mpe makasi atalisa biso tokovivre ndenge nini na mokili oyo tokovivre ndenge nini na bato ya defo oza moto olingaka bato mingi me bato balingi yo te tosesengaka epai ya nzambe oyambaka motu motu fatika eloka likambo mabe na ndako ozoyamba motu na etension malamu ye azoyela yo etension mabe fo kosengaka epai ya nzambe asunga biso nzambe kaka asunga biso vraiment mpo ezaka ye mpe akoki kosunga soki ye asungi te motu mosu akosunga aza te kaka ye mpe akoki kosunga biso mokili eza mpasi mitema ya bato ekomi mabe makasi bato ya mabe baza mingi ya malamu baza moke don nzambe asunga vraiment wana ezalaki kaka conseil ya ndeko na bino Mimisi Elunga ayelaki bino na pokwa ya lelo en tout cas bandeko bomesana nango bosabone bokomante bolike video nzambe alola komona bino tokoya so kobeta lisolo ya robe ya voile motu batindeli robe ya voile e bandeko mokili makambo na olobango sikoyo te na obango sikoyo te na oya obeta ngo robe ya mariage na lobaka kuti robe ya voile toyokanga lisusu robe ya mariage batindeli ndeko robe ya mariage bokodekouvri nini ebimaki na robe ya mariage wana mokili makambo eloba mama Lola Masolo mokili makambo mokili eza na makambo me nzambe aza makolo makambo nzambe aza kolo makambo merci beaucoup bobosana te bokomante bolike video ya ndeko na bino Mimisi Elunga nzambe alola apambola bino nzambe alola amona bino abomba bino totambola na sincérité tobondela mingi nzambe aza na bomoi alingi biso mpe mingi wana topesi check mokolo malamu elongo na nkolo Yesu Masiya babutu kitoko elongo na nkolo Yesu Masiya na pesi ba oyanga bambote boyamba bambote ni singo boyamba bambota Mimisi Elunga apesi bino bambote leader Claude bambote mama Yvonne mupepeluko ki bambote mama na ngai mabungu nzuzi na papa Lajo bambote mama na ngai Florence na papa Patu bambote mama na nga Elize na papa na nga Gile bambote ngai moko na papa Sami Selunga bambote bana na biso bambote bandeko nyonso bambote oyo bokotala Mimisi Elunga ebandeti suka bambote nzambe ayebi bino nzambe ayebi biso ayebi mokili mobimba oyo
bambote na bino bino nyonso obotala ka chaîne Mimi Selunga TV nde makambo. Ouais, wana toyibi penza ya mama mopepe lukoki TV nde makambo. Bon, biso pe Mimi Selunga TV nde makambo. Et ça la nini sa ka eloko te. Bison so to aka ya nzambe. Donc, c'est ça bande konangai. O na na pes na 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 na, na tangi kombo na ete. Boza tellement ebele. Final de mois bambote belé. Final bambote benvinda benvinda bambote. Mama guida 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 bambote na yo. Blandin la succès bambote na yo. Mama Lola Masolo bambote na yo. GG TV bambote na yo. Boza ebele mama préparons nous bambote na yo. Boza tellement ebele ebele ebele. Nasuki wana. Wana tokutane na prochaine vidéo. Soki nzamba Lola kwa korde biso grâce po ezaka ka nzambe. Ezaka nango biso te ezala ka nzambe. Donc soki nzambe permettre toko ya soka permettre te ezape kaka nangulu na ye. Donc bandeko na sepe na bino. Wana tokutane na prochaine vidéo. Bye bye.